bosaila poussière poani okomona mbinga mama mobimba azana mobali na mukolo me akotika mobali na ye akokende kolinga jeune garçon po jeune garçon na alala ke bien yo papo 8 ans ya osomba poussière otiela kacha masanga leur yo zomela ozela ki mwasi wana po lala e me mwasa ngwayete oyebi station na ngonde nini zalaka ngande na sabo mobali nga komela ki cité po melelanga ou bien mongomboro ou bien asala ki siboye ponga na zwa me nga soko zozela ngai obengi nga po na 4 ba sentiment na biso ozozela nga po yo zwa poussière olela ngai en tout cas okufa yo moko pona koyate na koyana ngai te mama botika kobaka ba kisi bibaka baka eza mabe kisi ebebisaka kisi pe ebomaka botika kobaka ba kisi bibaka baka po le yo zo baka kisi bibaka baka na sama kolona yo ozoko mama imai congodialogue.com Oui, bande konanga na ebike tozalaki na ndeko na biso mobali tolekani na mission na benga ke pona poser ba question ya biloko o bate kaka pe tozomona ba papier belé soki ba fay na ba bar ozo comprendre papa zo tianzete azo tie loko nini toye bakate pona nini yango to benga ki ndeko na biso to tune ba question kombo no nani kombo no mosako ah papa mosako Mosakoli, oh Mosakoli, merci beaucoup nande to yambio roki libereno. Eh bande konangai, bande konangai, ba bande konanga mibali, bande konanga pe ya basi, bomoni pourquoi ba papa ba soufra kabiso toye ba rate ba papa ba soufra kabiso pona nini. Mais eza na mwasi mususu ndengo zano fandi no boye, omoni kaka papa akomeli na ndaku, ozo comprendre pourquoi papa azo sala makambu boye. Yango nazo ba yabino ba papa. Bozwa kata mingi ya kolia banze Et bon, soit quand t'as mingi à cause de la poussière, bon par colaka. Si quoi, soit quoi, bon, mimo na batu. Pourquoi bino bolala la kamba cité na posa na bino moko. Pourquoi bolala la kamba cité na bas sentiment na bino moko. Boye bakate sentiment ni oh yo zo sale la. Mais yo zo attend ya kocha poussière na kacha vert, no kacha mulangi na yo. Pour la cause maman maman souffrir. Mais na yo moko makasi ani zate on non lobe da papa mingi. Bon ça la ba makasi. Makasi na bino ana ifa boye ba makasi ni bozo sala, bozo tia nini, bozo sala nini. Mais bino boko ma kosaela banzete boko ma osaela ba poussière pona nini po boza makasite yango na opese la bino lisusu ba papa na ngai boza na force osala ka mwasi no ndenge nini yango na lobaki na kolaxa bino po tomoni mibale bele bazala ba problème na bango bazala ba problème akolala basi bazala ba problème ya osimba basi boko ma osaela ba poussière boko ma osaela marambo ebele bosaela ba poussière poani est-ce que okoko kende l'hôpital te ba traiter onzoto yo mesa na mingi na poussière mais poussière wana pe ebebisaka poussière wana pe ebomaka ba papa na biso pe na ba mama na biso na linga kabino makasi na ndenge bozali na ndenge pe to mipese la kabino est-ce que ma problème o bino bozwaka na banda kuna bino eza ba problème ya solo Ou bien, il y a un problème à l'okuta. Est-ce que maman Nandaku a sidi kaka pona nini? Maman Nandaku a koma ko linga mibali na balabala pona nini? Maman Nandaku a koma ko bima pona nini? Okomona mbinga maman mobimba. Azana mobali na mukolo me akotika mobali na ye akokende ko linga jeune garçon. Po jeune garçon na alala ke bien. Okomona maman mobimba. Azana papa Nandaku me atiki papa akei ne kuna po jeune garçon na asala ke bien. Alala ke bien. Ebongo yo papa. Mukolo nini okobongisa mwasi no Nandaku. Po olala ke bien osala ke musala moko ya malamu yo zo zo tante ya kolala ete ozo zo tante ya kosola na mwasi no likola mbetu te o tuna mwasi na ngai problème nini ya ngana yo ekoma boye problème nini ngana yo tosola ka bien te problème nini ngana to sala ka suma kambu bien te mama ko ye bisoli ka me bino ba papa boza manfu tro bolinga ko kipe ba cité yango mona basi ma bale bele ba koma ko bima libanda bazo sala ba vi libanda bazo ba ba fi libanda bazo ko ka te oyo nini bazo sala que papa okokaka lisusu mama te papa okokaka mama te okokaka kosala eloko moko te bon siko bo poser nga ba question numéro na nga téléphone eza yana eza 085 29 04 46 4 plus 243 085 29 04 46 4 bo benga nga la numéro na na ko expliquer bino ndenge nini okokosala mwasi no po asepela likola mbetu ndenge nini okoko travailler mwasi na yo ndenge nini okoko sala po mwasi no akima ko lisusu te po eza ba mame bele batika mbetu bakoma kolala na salon po nini papo sala ke lisusu te mabale bele pe ekoma kokufa batretaka lisusu mabala na bango te ke papa simbaka lisusu mwasi te azwaka
temps lisusu ya ko travailler moi si na été pona nini papa akoma ko bimane libanda papa akoma ko sala makamne libanda yango pe mama azoko ka lisusu te akoma ko sala makamne libanda yango ma papa na ngai na lobeli bino il faut tout na kamwa sino question mama okoma na salo pona nini mama obimaka lisusu te pona nini mama na mona ki ofanda pona nini il faut ko sola na madame il faut ko sola na mwasi poso ko zo sola na mwasi e ke sala bien mais yo papa sola na mwasi note mwasi soka kimi na mbetu akomi na salon otika kamwa sika kabongo alala na salon mais mwasi soka komi na salon eza ko kima yo po osala ka e bien te oyebinde basala kamwa site papa bomela ka kisi bolia ka banzete e sala kabino nini le kozome la kisi wana le kozolia nzete e ke salo nini eske e treta penja ya solo makata na yo e treta penja le kokanga ka mwasi no likola mbetu olala ke bien o sala ka ndenge nini yango na pesele bino ba papa la ngai na pesele bino ba mama la ngai boye ba kandenya osola na ba papa soko moni papa azoko ka lisusu ko salo likola mbetu te mais il faut sola na papa ti la kisa papa ba sala ka boye ba sala boye mais yo sola na papa te mais so bimalibando moni te ke eza bien te so papa ye bielo kote mwasi pasunga ka papa ye bakandeni ya kosala mwasi no ye bakandeni ya kolala mwasi na yo mwasi pe ye bakandeni ya kolala mpapa mobali na yo po makam na bino epesa mela bien yango na pesi bino bandeko nango bolanda kangai ifozo tala nga pe bozo mona nga nde na zolo bela bino po na ye po na koloba na bino makambo o ezo leka na bafoya batu na bavia batu na ba problème a batu mingi makambo ezo leka na ba problème a batu yango na ye liboso bino pona lobela bino makambwana papa ye bakande nya olala mwasi no likola mbetu mama pe ye bakande nini ya kolala mobali no likola mbetu po ba problème na bino ezala esengo ezala bien oh Francine Ngembe mama mboko oyo vrai chéri mwasi aleki monganza nelengi mwasi apesa ka sentiment na okokate mama nanga na pesi yo ba coup de chapeau mingi po osali po ngai nazala na bota mali susu na pesa bilengi nga moko pende na sa boye na sa Nadege Mujinga boye binga malam boye binga malam ndenge na pesa melaka boye binga malam mwaso atonda mwaso azaka na ba sentiment lengi mwaso apesa ka mibale lengi mwaso asepelisa ka mibali mwaso aseka ka kitoko makasi ndenge ni to sala ka mibali ndenge ni omoni ngande na zabo na oko sabino te bandeko na ngo bolanda nga basi mibali ngande na zabo na zwaka tan ya rosi ba mobali nga na siba ka nga na sala ba jete so bino bo sala ba je bo sala ba je me ngande na zabo nga na sala ba jete na sala black te nga na siba ka mobali na komisa ka mobali ti esika oyo mobali na nga alingi akoma ezate ba mama o bazala ka soka faina mobali ne likola mbetu asika ka mobali abimi na salon nga ite nga na zana tante ya ko bima na salon pona tika mobali na nga likola mbetu ye mobali nanga asala ngai te yango nga na zolo bangande na sabo mobali nanga komela kisi te po amelela nga ou bien mongomboro ou bien asala kisi boye po nga na zwa swafi asala ngai na eke simba te na kokosala ngo te na kokosala eloko wana te po nga monde na sabo na zana force o nga moko na kokozwa eloko na sala nga moko na mosala mobali nanga ndenge nini na kosiba mobali nanga ndenge na zana ba system nanga o na kokosala po na siba mobali nanga na zana ba system nanga o na kokozwa na kosala ndeli mpo mbai na ngana balusa e mbai na ngasala bo yango na ngolo banabande kona biso balanda ka biso ya basi pe mibali boye bandeni okozwa mibali na bino boye bandeni osana mibali na bino me lelo soki papa azozwa tan ya kobima libanda ya kolinga basi mususu libanda po yo moko mwasi ozata na tan oyo te ya kofanta mobali na yo opose question po na omona ba mama mususu ba boya mibali mibali na bango onganye na zabo na boye na ngamo mobali na ngapo eloko ne telema na ngote munde na zabo mobali na ngaku tuna linga kosa pembe na ete pumba na nga sala bien te mais un mot pepe nga papa fanti papa o fanti likola ki to so poser papa ba question mes chéri na ngai na moni ndenge to sala ki ne to sala ki mo wana mais si ko na zomono ozal sus effort est ce que mama yo zo ka tan ya koloba na papa bongo o tuna ka mbai no ba question po moi c'est pas ko sunga mobali na ye mobali pa ko sunga moi si na ye mais eza ndenge ya mibali mais lelo soki mibali bakomozo ata ya kobima na balabala ya kolinga basi mususu na balabala po na ba problème o tozo lakisa ba problème o tozo mona
pourquoi papa a comment kolia na balabala, pourquoi papa a comment niko zwa banzete kolia kango na balabala ko kendo tika kote msusu mais banzete wana pe bomaka ba poussière obino botchaka na makala na beba na masanga na bino e bomaka yo papa zuita ya osomba poussière o tiena kacha masanga leur yo zomela ozela ki mwasi wana polala e me mwasa ngwayete oyebi station na ngonde nini zalaka e ke bomao e ke memo pe na liwa mais mobali o yebi ke mobali azana tan jamais akoko sala eloko wana akoko lia poussière akoko lia nzete mobali o aza mobali o ya telemaka akoke na ndako akute na mwasi ne basali ba sentiment na bango ndenge zalaka mais nga soko zo zela ngai obengi nga pona 4 ba sentiment na biso ozo zela nga po yo zwa poussière o lela ngai en tout cas okokufa yo moko pona ko ya te na ko ya na ngai te po mwasi mobali apasa rapport na mwasi ne na sentiment yo osala ka mobali mwasi no po lala e kaka il faut melanzete il faut la poussière il faut simbe loko boy il faut le loko boy po sala ba sentiment na bino obino bo sala ka ba sentiment est ce que sentiment ngo bozo sala ngo eza ya solo ou bien za sentiment kis mais soki force kis wana esili yo okolala lisu mwasi na onte est ce que loko ne ke tele mani su tele loko ne ke lala yango bande ko nanga ya mibali pe ya basi na solo bana bino ba mama botika kobaka ba kisi bibaka baka eza mabe kisi ebebi saka kisi pe ebomaka botika kobaka ba kisi bibaka baka po le yo zo baka kisi bibaka baka na sama kolona yo osoko mama mai eza na tawa na teke yo mama obaka kisi oko mama mai na se papa yo kakoli susu elengite okoya kokoma na bitidi ke papa bengi sio yaka tokuta na yo kio sombi malamo kisi wana espe saka sentiment kisi wana na baka kokozwa kisi wana po obaka ngo epe so ba sentiment yango na lobi na ba papa botika komi na ba kisi ba mama botika bibaka baka ba mai o tosola tosukola kana pompe eza ba mai ya bien eza mai o etretara biso katika cha makolo na biso papa pe botika bilia lia banzete o banini botika kolia liango eza mabe ponzete wana o yo zolia wana ekebe biso un jour au royaume comme Congo passe au Kukali susute et ça bienté yango na pesi binombote na bino bino bato bolinga kabiso na pesi binombote tozaki na posa koloba mingi te tozaki na posa kolakisa banzete o ba papa baliela kabiso ba mama na lakisi banzete o ba papa baliela kabiso o bangonde bazana soki ya komi na soif fo ali anzete po soif ya makasi po la mwasi malamu yango na ekolakisa banzete wana po ba papa ba mona ke pourquoi baliela kabiso banzete pour pourquoi balala kabiso il faut balia ba sentiment na bango ya banzete po ala la mwasi ne bien il faut aller nzete na pesi Francine Ngembe mbote na yo oza mère na ngana linga ko makasi nga Nadege Mujinga nga yo na eli susu na za mwana bino na za leki na bino na za ya na bino na za mama na bino pe ba oyo batala kabiso balanda kabiso na pesi bino ba mbote na bino makasi to lingi bino makasi bisu na bino ya tro hey Francine Ngemba ezanga ti na koti na kati ya bemission ngo makambu ndeza awa papa simba mwasi no na liboko te boko ta na chambre boko ndo sala congodialogue.com